tous les présidents du Parlement de debout. Le président Géli Kalou, il a Géli Kalou, arrestation et Salami Lobina, Itu. Arrestation, mais c'est Marara. Azali, commanditaire, président de groupe armé. Oh, Bakangi na Est. Bakangi encore. Benjamin Kasseronia. Bakangi est la frontière. Burundi, RDC. Baouti ko reflé, c'est un Rwandais. Na Uvira. Oh, Bazongi, c'est un Rwandais. Voilà reçu qui ça, bravo à l'armée congolaise. Merci. Bravo à l'armée congolaise. Bon, mon corps, nous surtout. Derrière, à 100%, Nassima, chef de l'État. Il pas mourir au Congo, en Afrique. Bana Batatu, Dibumba, Beto Boé. Papa Namoun, Bandou, Ebwenge. Losako. Jambo Sana. Jambo. Nasuki, na violent combat à 3 jours. Donc, veillez conscience. Bangouna Congo, toujours ma réunion. Pour le Congo, mais comme le Congo est vidé. Moi, de faire vis-à-vis moi, événement historique. Faire RDC à ça, violent combat à 3 jours. Na Sidi Kiv, na Rouzis, na Ouvira. Mais c'est appelé dans le Congo, il y a Red Tabara. Azali Burundais. Na les Ambonyakouré. Non, c'est pas moi. C'est Tshisekedi Etienne Mamoulumba. Les Ambonyakouré. Ma membre est parti ancien président de Burundi. Pierre Kourou, Kourouzisa. 10 morts Koto rebelle. Koto armée congolaise, 0 mort. Merci Fatih Père. Ok. Merci beaucoup. Votre attention. Namoni pasteur, le représentant Gis Breg, représentant Mouneni. Bango, chaque jeudi, vendredi, ensemble la réponse à mon tombola. Na poto partout. Mais le nôtre, Moni Bango na Kishasa. Pasteur Zoé. On a les consommes à Bisso. Merci, pasteur. Bonjour. En tant que Moussala Nzambe, on a collé Wanabino, Nzamba Pambolabino. Akomata IDPS, Jésus a Pambolabino. Et nous, on a félicité Bino. Même si belé totambola ya boina nous ezalate. Ya ke omoni ba combattant ba telemi pour soutenir le chef de l'État na bango. Tongo nyonso bozo kata ba pongi. Bozo landa ba information vraiment bozo mérité. Na yango boyalo la pambola bino. Amen. Tikana kumisa penza mbe pona bino. Eza pena ba combattant mususu bobanda na bango bitumba. Mais mkolelo bo mona bango te. Ba mususu ba kufona masasi, ba mususu ba bela. Mais oya la salle grâce que lelo yo mona mukola lelo. Zambe wana a mérité na couloir. Amen. Autre zolo ba kemboke ko bonga. Ba musupe ba komona ngote. Ba musupe ba kana ki ngo pété. Mais yo ça en vie parce que ezala mutu moko asini bo moyi na yo. Amen. Tu peux dire wana maboko makati. Yo ba bibale na telemi awa en tant que président ya JS Prek. Eli ngolo banini. Groupe d'intercession pour le soutien spirituel des présidents de la République et leur gouvernement. Ça fait maintenant 3 ans. Oyo, tozali kotelema pona kosambela pona chef de l'État. Et tant que tozo sambela wana sans que totandela mutolobo na présidence. Sans que toyebisa mutu pesa biso ota. Ezali biso moko ba congolais na mbongo na biso ya makayabu, na mbongo na biso ya mafuta, tozo sangisa. Ndenge nazoloba wa États-Unis bazolanda ngai, France bazolanda ngai, Kananga bazolanda nakenda ti Chimbulu. Naza première pasteur ya kosala milulu mukola kamwe na sapu. Ba image ezali. Nakenda ti na Ndemba. Ba image ezali. Nakei Mbushimai. Nakei Lubumbashi. Nakei ti na Kolwezi. Nzamba pambo de bino. Amen. Eza pona kola kisake soki eza na bato bazobunisa chef de l'État, eza pena bato musupe bazali ko soutenir ye. Mais ya biso soutien, ezali soutien spirituel. Il faut boyeba na ba soutien nyonso
parce que mutu avant azala mutu na bomoto il faut azala mutu spirituellement biso nde tozosambela elongo na yo ke nzambe na ngai eza na bato bazwi photo ya chef de l'état bakei na cimetière anomeka ngai mais aza moyibi anomeka ngai mosusu soki napeseka mbota pamba ayokelaka ngai bato ya ndenge wana tozotinda moto soki nalobi fe yo ozongisi fe envoye moyibi nyonso oyo azokota cimetière oyo azolobake omoni ya mbalol il faut banome ngai envoye mutu nyonso azokota ndako ya nganga alobi ke faci ndenge eza wana aeshue na ndenge basangani na bana na bango na bana ya bana na bango envoye elokota moko te eloko nazosenga bino nalingi na bino na biso nyonso tosangana bokotuna ngai likambo esalama wapi na bible naloba mutu moko kombo na ye Moïse lobo Moïse nzambe aponi ye yo nde oza libérateur ya Israel ezokoma ta yake baza kobundisa Israel bible ezolobaka nzambe alobi boye mpo Israel alonga ezosenga Moïse azala na ngomba eya mibale maboko na ye ezala kotombama ndenge papa azao aza na ngomba maboko ezala ndenge eza likolo boye Israel azolonga bitumba mais lokola Moïse mpo aza mutu bible obike maboko na ye mpe elembaki ntango maboko elembi bien aimé fati akosala eloko ye moko te sans soutien ya biso nyonso esengeli bato nyonso balamuka sikoyo bible obike bato moko mpe baye batali Israel bakomolongo balobi te ebandaki boye te donc eza na manevre moko esalemi ntango baye bakuti Moïse alendi balobi te papa yaka mpe boye asimbi oyo mpe aye asimbi mama mpe asimbi c'est ça mosala ya groupe d'intersection pour le soutien spirituel du chef de l'état na yango nde tosoutenir ye ndeke tosimbi oyo asimbi tala soki eza na moto bandoki bazobundisa awa na Kongo eza faci bandoki nyonso bezaka il faut bakweyisa ye soki eza na mutu mpe nzambe alingi na Kongo eza fa lume na yango mpona kokanye ta na ngai mission na biso eza boye kala mingi te bobandolana na bachaine nyonso bachaine na sense yake États-Unis balanda partout balanda ezala mokolo ata jeudi ata vendredi elingi kolobaka ntango toosambele bongo mokili mwimba baosala nini toosambele mpona chef de sikoyo tosali boye tosorganize ndenge eza boye tosombi deja mini biso na biso tobandele geste prene moboko makasi landana mutu moko te soki eza na mutu apesa biso ata 100 francs alobaka na mutu napesaka bango tosombi mutuka etambolaka okomona baimage na nyonso tozali bastade ata efra ya moto epesa biso biso moko bakongole eza mpona koloba ke eza na bato mosusu na kati ya présidence wana lokola makambo nayokoki na kalanga naloba bokei mpona kosambela mpona chef de l'état abengisaki bandeko mosusu bakabundi walesa banana ebele na ntango bozokoma mpona bato oyo baotelemela mokonzi ya moko na makambo kosambela ntango bozokoma na province eza na bato oyo basambelaka mpona chef de ntango bozokoma avant bosala il faut boluka nano bakolo province wana oye tosambela mpona chef de bosangana na bango me bino ntango bozoya bosimbongoce na baoyo nde basambelaka ya ofe ntango osimbongo wana sikoyo obandi kopona yo yaka boye sikoyo bakolo mosala bamituni biso nde tosambelaka mikolo nyonso tosambelaka ya ofe pena yo ye osali bongo okosi ozongi ngai nazokonfirme yango parce que bato naza président national bato nanga nde babengi ngai sikoyo ntango bato wana batikali babandi kolemba ke biso tozobongisa bato akili bazoya mpo baya kodétruire yo mutu oza na présidence oyo osalaka makambo nayebi yo me nabomeli yo moto eza première
fois soki ozongisi lisusu ke oye na baprovince place j'espère que ezali yo oye osali boye yeba ke okoeshue parce que bapaster nde basine mosolo ya église soki bavolontaire batelemi mpo basambela mpo na mokonzi na mboka eloko ya liboso il faut nani bofélicite bato wana nzambe alona apambola bino nakomi kosite boye ya suku s'il vous plaît toza na lupango moko tolingi tosomba na komine ya Nsele lupango wana eza lokola siège national ya biso nyonso soki rapport ebimi na Lubumbashi prophétie ebimi soki ebimi na Kananga ebimi na Ngushima euti bakongo ezokita na base na komine ya Nsele lupango wana ifo ezala bien clôturé soki likambo ya nzambe ezali toyoki yango tomemi yango sikoyo na président ezosenga moyen ya bato nyonso mutu nyonso alingaka faci abenga biso oza na mai oza na nini ostenir biso pour ke tosomba lupango wana ezala siège national bandeko na ngai ide oyo eza mabe obi eza malamu numero na ngai ya whatsapp yango wana 097 052 53 38 plus 243 097 052 53 38 nzambe alola apambola bino tokotika tante tomoni basali nyonso nzambe bakotina makambo pasteur Kirikou aza ya biso ayaka o tout le temps toza na banzambe nyonso merci beaucoup papa kitawala peuple congolais viva naye bonne année na biso na bandeko nyonso to bazolanda ngai napesi bino bonne année merci naye na message kaka mibale parce que toloba naobandela kaka mpona rappel napesi merci na pasteur akuti koleka wa toza na besoin ya bato oyo baza na vérité na kati ya motema na monoko te euti na motema ebimi nakufi te namoni bakomi na bareseau sociaux no Kabila réussi okoboma Kirikou babomi Kirikou ya film Kirikou ya film nde babomi nazali je crois bakongolais oyo bazawa bayebi bitumba oyo euti koleka je crois mardi passé na likolo bato balalaka te bayokaki bitumba oyo ya bakaki ebetamaki awa kwa mardi nanu ya mercredi biso tozosala mosala na se bitumba ya kongo eza ya faci te eza ya biso nyonso bato ebele baokanisaki bazokundisa te baokundisa yo congolais parce que mundele ayebi soki lelo kongo ekomi royaume ye akolia lisusu te bazokundisa faci te ifo baya bandeko na ngai badiaspora bolongola concept wana bazokundisa ngai na yo parce que bakoko na biso dekafela babundaki mpona kobotola mundele spiritualité wana kokotisa kongo na royaume wana eza biloko tooloba biso esi tobombi nabimi bapesi ngai Matthieu 5:14 mpona afandaki na ngai nzambe alakisi nga mpe bitumba wana alakisi nga likolo efungwami blo moko ya kitoko na fongola ya monene alobi na fongoli kongo peuple congolais viva tolobaka boye mais ekokisamaka bato bayaka koluka biso na biso osala mosala ngai na batita wala kosala mosala nzambe aza moko nzambe aza moi oyo nzambe aza mai oyo yomela nzambe aza mabele oyo ozonyata parce que tokopesa ye forme te tokopesa ye monene te parce que aleki nyonso nzambe ya aza te parce que bible elobi toza papa na mama mpo bango nde banzambe ya elakisi biso nzambe mosusu na ye bokosa makambo nde bozokosa partout nazoyoka bokosa na bino makambo po chef amona biso te bokosa me boyebaki bakoko na biso babundaki mpona kongo oyo ezala royaume soki oyo akoya kocontribue makambo kana azoloba aya chef ta vandi baservice evandi tosambi moto na moto abimisi mokanda oyo aza nango mpona kongo tozala na esengo bandeko naye koloba na bino bozala na esengo tokotisa bolingo kati na biso nde kongo oyo ekokende liboso peuple congolais viva toza na biso bobanga te Kirikou azali se porte très bien malgré bapetit problème naza motu tomikabi mpona kongo parce que bapesi biso mission monene mpona mboka c'est pour le royaume c'est pour bientôt
bakisi ezali eyaki mwa moke bandeko nalekaki mpona bakisi ya Congo ebele toservir bato bazwaki liboso parce que koli na avion ezokute oyo totyaki na nzela ya mai boyoki baibora ndenge tutani na nzela mai awa donc quantité ya ebelo eyaki na mai ekei mwa moke oyo eyaki na servir bandeko bazalaki liboso mais kisi oyo ya paralysie toza nango wana eza awa na kini tozosala yango awa ndeko nyonso to aza na problème ya paralysie ate esala 8 ans ate esala 10 ans yebake toza na kisi oyo made in Congo ozwi yango dans 1 mois omoni changement batémoignage eza ebele on n'a pas le temps de faire la publicité oyo alandi ngai lelo je suis Jean-Paul Katota Kiriko charge Congo numéro ezali plus 243 0 plus 243 810 440 023 plus 243 810 440 023 on n'a pas de problème avec les gens. Naïko Bundisa chef de l'État, naza pour yété, naza contre yété, je suis pour les Congo. Nous allons soutenir Fachi parce que ngai apesa ngai nzamba la kisa ngai Fachi. Na loba yango bozo kaka kombo na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kende osala calcul ezaka chiffre 4. Oezali 4 évangiles de Jésus-Christ ko ezaka na bibeko miba ko kende ko calculer na pesi devoir na banganga na prophète de boya ça bona ne na pesi bandiko ne ko balinganga na pesi dino na yaka parce que yaza témoignage vivant tina yaka awa na ndeko ba témoignage vivant na loba na yo ezo sala bato esala mate oye bimi mikolo yango oye bimi merci. Oui, merci de Chine. Yaya, tu continues. Awa tu panda kwa mana basala nzambe na barange bisonyo sonzela mo. Merci beaucoup. IDPS viva. IDPS viva. IDPS viva. Viva. Ok, bonjour les sous-sous. Ebwenge. Le sako. Weto. Jambo henu. Ok, tu continues à quatre actualités politiques. Na divers. Actualité à Liboso ezali, il faut oyebake moi maimu kwa tombolo zwabilu bazali toujours ben. Omata, okita, okende gauche de droite, okuta ye libanda na kati toujours Fachibe. Ale tobani Fachibe. Moi maibe. Mukwa tombolu be. Le grand esprit be. Le président le plus gosseux du monde be. Le président le plus géant du monde be. Moi maibe. Moula kwasa be. Le lion de la tribu congolaise be. Betela papa wana maboko makasi, betela ye maboko. En tout cas, dans ce pays, il y a un prophète Kirigou. Ça m'a pas mon prophète. Prophète Alobi, Lobamoko et Tushengaï. Tika kotambola ke bazo ko bundisa Fachi, bazo ko bundisa Fachi. Bazo ko bundisa na yo peuple ko. Congolais. IDPS viva. Yo sanga bazo bundisa Fachi, bazo bundisa Fachi. Bacha fanda rolia calme. Mais yo peuple congolais kozala wa. Oyo bako bundisa vie changer te. Oyo bako bundisa ke non. Peuple congolais zwa bosomité et sali yo na ngai siko batu wana nyonso tu oyo basa kotelema na chef de l'état donc il to sengi na chef de l'état bango tu balo na ba o bazola na pongi puisque ngana yawa na telemela kaka o DG ya ane DG ya ane o ba uti konome siko azawa wapi biloko yaki ngana telemela ka peuple puisque peuple qui serait dans l'église a epsa biso le peuple da siko bango baboyi le peuple d'abord baboyi peuple d'abord balobi le peuple de haut siko biloko yaki batombe bapesaki bato bazana ba chambre froide bateka bango siko bake bastoke basotenga nanu ba oya bango po esila siko ba kozwa o l'état tekeli bango na prix ya moins cher kwa tenge la pe population na prix assez bango babombi yango siko yo mutu ya ANR déjà ANR Rosawa wapi. Puisque nous devons aider aussi le chef de l'État. Merci le prophète Kirigou. Alobi Fachi ye moko kosala te. Yo nanga soki to aider Fachi nda kosala. Mais biso to moni que non, bato nyonso tu. Oyo azoko pesa misala.
baza koede ye na eloko moko te chef de l'état tosengi na yo papa na lombangu bango nyonso tu balongwa puisque nous n'avons pas l'état perdre il faut tolobela social ya peuple congolais puisque bango baza kokanisa neti Faci Beto aye po asenrichir non Faci aye po alamusa mboka natangelaki bino c'est un certain vendredi makambo Faci asali même presse na ye presse présidentielle oyo akoki koloba te il y a 152 écoles oyo déjà basi batongi et pas l'état bana batango fele est-ce que presse esi elobela yango 42 centres de santé esi etongama est-ce que basi balobela yango awa nazopesa information 100 bis ya baétudiant lelo sauf imprévu chef de l'état aza koinaugurer yango bana bakotaka bakenda donc classe ofele ça ne s'est jamais fait na kati ya mboka tobeteli moko atongolo maboko bino bolingi Faci asala nini ngai namoni ke na politika tokenda ata Faci soki asekusi mutu pena asekusi mutu baondima ye ata asekusi mutu pena boye bango batika na ondima ye te 100 bis academia ekitaki chef de l'état lelo akoinogiri yango bana bakendaka classe ofele bayaya bakulutu bakotaka bisi wana mpo babisi wana eza ya bango ya baoyo tobengi donc bauniversitaire bango sikoyo lelo bakozala na esengo me eloko ezokamisanga eza nini tomoni sikoyo bato wanamuka babalusi dossier yango wana nayebisaka bino bango bakozelaka soki information ebimi kote ya mabe bazwi yango ale babandi koloba bango sikoyo dossier na bango ezali o te babisa yango eye tomoni kaka botie elongi ya Faci toyebisi bango totie elongi ya Faci Beto puisque azali mokonzi ya mbu epuis toyebisa bango soki bosali ede même na volant tokotia foto ya Faci Beto même na même na bapine po il faut basambwa bango balobi yo te babisango eye elongi kaka ya Faci Beto batie kaka elongi na ye toyebisi bango totie elongi ya Faci puisque ye nde Faci Beto soki bokebi lisusu même na bapine wana na babulo wana totie Faci Beto puisque Kadhafi apesa banani oyo bauniversitaire bakeki bino boluwaki yango bovantaki yango me muka ntongo nayeli biso tala bisika ya tokumisa te toujours na kati ya actualité politique awa tolobi boye transport bainformation mosusu tolingango te il faut topesa information mosusu direct mokonzi ayoka puisque depuis tobeleli mpo na transport 2000 $1 3000 ministre ya transport azawa puisque tozalaki na achat ya 440 bis oyo peuple congolais babanda kosala badéplacement mais babis eyaki 440 bis mais peuple congolais aza kolela transport 2000 francs donc nulle part au monde entier rien qu'en République démocratique du Congo transport ndeza $1 kaka na République démocratique du Congo transport $1 lem tous les autres variés napesa bino exemple rappel na koti na mutuka leo biso il faut tobima na yo ka receveur azobelela siko bango balinga bakota bazotuna bango combien ote 150 francs congolais ngabi bon 150 en tout cas Faci azosala malamu transport kiti na sala balobi te tika na yo eza 150 de 1500 so tokomi na matete varié ekomi 2000 francs sikoyo makambo nyonso tu wana ye ministre ya transport afandi na ekani ministre ya provincial komole monsieur Mokoso tu fais absolument rien aza papa mutu wana azosala eloko moko te ezala ministre nanu ya transport national bien classé bango pour longola bango etete nous UDPS viva toloba te mandeo ya makambo wana soki ke embouteillage eza kosalama c'est à cause ya papa wana oui boyambaki awa un grand chef coutumier Mutiaka Kamai azalaki na badocument nyonso alobi nazosilisa embouteillage dans une semaine dans un mois nazala bakopi je suis expert na matière wana
alakisi bino bapapier bamakambo nyonso tu po asilisa embouteillage. Papa wana ti lelo ti azonga Belgique alobi je t'avais donné tout avec président J, tous les documents vous en avez, mais botala lelo à cause embouteillage. Sikoyo dossier wana ezali papa wana bomoni afandi kuna na transport aza koboya ba investisseur baya basilisele biso embouteillage oto bomoni wana afandi Shelbe Oken, il y a un autre chef de l'État. Remaniement, bien sûr, il faut compter aussi les temps. Puisque Baton nous surtout, Baton ça, oui, on n'achète pas le temps. Les temps, ils disent mal. Donc, il va le bacar, facteur temps. Alors, de ces années, Bangon, si ma famille peut mettre un chef de l'État. Bazo fan ne peut pas faire échouer la maman. Parce que biso, tellement que ça passe à côté naïe. Bakolon a été bolanité. Ah, boyoki de 145 territoires. Baba ndio kundisango. 145 territoires. Pourquoi bazui otobengi ngoika sanji? Ba Evariste Bochard, banani bazotinda bango pembe la chef de l'État. Puisque il faut pas bon ma chef de l'État projet à 145 territoires et si là. Toyebisi bango projet wana ezali les sans puisque projet à 145 territoires même ba diaspora ba ko se retrouver au fandi na poto mais oyebi que territoire na na Kaluchila bazotongango territoire na na Irimu na Manzakilembe bazotongango yango yoki et créer mbutu na ngambu ya F va même la Mouka va comprendre que Mouto Yondenga est coton à 55 territoires. Cela veut dire que même territoire, il y a Otobengi, Janine Maboun des Ali. Même territoire, il y a Otobengi Evariste Bochard des Ali. Même territoire, il y a Shelbe Oken des Ali. Même territoire, il y a la mère Mendeza. Et puis pour votre information, à l'Odia, Air Kassai a raté, donc atterrissage naïe. Suite, il y a mauvaise condition, il y a aéroport, il y a l'Odia. L'Odia est à la scandale. Zéro mort. Zéro mort. Alors, on a ça, Sabino. Bota la scope à la mer Mendy. Bantumba Zazo, les Nango. Franck Djongo. Franck Djongo. Bofandi, Bobosani, Ole. Bobosani, l'Odia Makam. Kuna, Raviel. Si on de ces années, dans 145 territoires, il y a des territoires qui ont une université, qui ont une école, qui ont une chance, l'équipe. Namboka na yo na territoire na yo. Voilà. Tous les 50, il y a un scope basé par le fils. Il y en a un moningo Kassanji. Ngoy Kassanji wana Tony Mayete. Un sorcier. Ngoy Kassanji c'était sorcier mais si présent parce que tabaye na papa le kinaye. Alors, bazui tabawana babandi obeta moko. Bapesi tabawana komo nango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Azouate na 2011 akufwa. Asala boye. Ye akozo. Ngoy Kassanji. Lelo to moningo Kassanji ba pusani pembeni. Toyebisi bango batu wana nyonso tu baza batu achiba u bakokufa nde. Alors pona ke ko chité. Nazo chité na dossier ya Oto Bengi opération King Santrou IDPC viva. Bino so tout bomona. Watcha point na opération Santrou. Watcha point. Gouvernement yemoko lobaki opération on les alise. Yamana tokamona papa tokamwe Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Botola sama lokonde comité wana de pilotage. Pour baquer on peut se sama lokonde des commissions de pilotage, il y a 55 territoires. OK, tous les projets on va faire ça sama lokonde le commissaire. Biso tolinge local ici. Tolinge à 55 territoires réussi puisque to resala na campagne à chef de l'État. Mais baquer va faire ça sama lokonde des projets. Liloba ya Pamba, le chef de l'État lobby, j'ai instruit sama lokonde que tous les ports illégaux, il y a Matadi et ça la fermé jusqu'à présent. Mais Bazui les sous projet à 145 territoires. Alors, pour on a quelque chose, on a dit président, il y a une information exacte correcte. Armée très fâché. Et que là, un grand chef, il y a des miliciens, na Combo à Mourara. Mourara wana a coopéré. Na route wana boyoki côté à Ilim. Donc c'est donc à 73 km il y a Oto Bengi Bounia. Parce que bakena ko kangaye puisqu'à ça coopérer secteur wana. Alors vous devez comprendre na makamunyo surtout to soutenir Fachi Beton. C'est notre frère, c'est notre sang. Bitumo yo loba ke ça ya Fachi ba bundisa te. Bazo bundisa yo na ngai. Parce que il s'agit à to mona mutu wana zo bundisa to lia e mubesu ko te ko mata. Le parlementaire
liloba loba oh yango yo réalité tozomona ide pesa viva pays oyo ekufaka soki omoni kuna na Katanga train ya lobito na Angola ezongi après 34 c'est-à-dire ekufaka ide pesa viva lelo oyo lobi bolandi na Sud Ubangi après 50 ans na Sud Ubangi courant epelilo bana ya bangala wana nanu amona mwinda te na yebisi yo mwinda epeli mwana apakati ba na yebisi ide pesa viva mwana ke yebisa papa dozo comprendre tenja kombaza mystiki sanza ekichina mabe ide pesa viva papa yebisi ye eza sanza te eza oyo babengaka ngo lotili mutu asali yango mpe eza nzambe te eza Fati be après combien d'années 5 ans donc Fati tozobenga ye na minute oyo ressuscitaire ya biloko oyo babomaka soki okende aéroport ya Ndolo bazoréhabilite yango après 80 ans bazoréhabilite aéroport ya Ndolo lelo totelemi nga na yo awa ide pesa viva lelo totelemi nga na yo après parlement na payeli pepe Fati azozongisa bisa baétudia Kabila 18 ans omona étudia na bisi ide pesa viva Fati na bisi wana batie elongi na ye batu wana bagangi pourquoi na elongi na ye batie elongi ya bisi batie elongi ya président de la république lobi po elakisa bino ke ye nde réparateur yako ide pesa viva combattant il faut comprendre na minute oyo côté wana bazolela bato edindaka te edindi tofandi awa babotola siège ya bato ya entreprise ide pesa viva FCSO banda kobeta ntolo bato ya mbongo nzoka bazalaka na pouvoir ya bagangistère kobotola nyonso ya le siège oyo ya PPRD wana nzoka eza nango ya société ya chemin du fer du babotoli oto babotoli Shadari alatela joki mono na ceinture obangi nzoka pompage abanda ekosala pompage alikwanga nja eske bangisaka nkoi ide pesa viva Lide pesa viva likwanga njala saka pompage osaka est-ce que pompage wana koliko bangisa nkoi na yebisi yo société wana récupérer lupangu na bazolela po elakisa oki avec Fati changement ekoti faut sakaki mutema mabe po oboya développement avec Fati be président alobi bien après tourner ya Grand Kasai azokende cette fois-ci na quoi c'est-à-dire ba oyo déjà bazwaka mbongo mpona kobongisa Équateur mutu na mutu déjà komi kobongisa place na lobi na Sud Ubangi munde peli boka mwate soki boyoki na no ubandi pe bakotisi baba ide pesa viva c'est ça parce que na fin ya janvier awa tozo lancer programme ya développement ya 145 territoire yango tozo interpeller ministre biso ya intérieur avoir Fati a lancé yo précipité longo la ba administrateur ba territoire nyo c'est là ba tout ba administrateur ba komba ide pesa viva parce que ba administrateur wana ba ko travailler te pour na projet wana RSI parce que baza ba kabili ide pesa viva au prometteur biso pe élection ya ba gouverneur na ba province ezangi kosango na moins de gens fait yango ezosi la ide pesa viva salisa biso parce que toza na tante opposition kuna baza na candidat ide pesa viva nde baza wana bazolela Fayulu bimi akosi bino ki auti libanda njoka fandaki na kati ya ndako na 15 jours abata awo na uti diplomatie nana Fati azalaka opposant ozomona un opposant azokenda azokutana na ba président de la république ya ba pays musu mais Fayulu banda komi opposant oyoki déjà kutani ata na buku mesa Tunisie combattant tolobi boye combattant moto akosa yo te Etienne Tshisekedi wa Mulumba atika biso na bomoko kolanda babiloko c'était soki bazosala ozalaki mutu oyo bato mosusu bazotala ozangi valeur na miso ya bato peut-être bato batanga mingi basala ba université basala ba doctorat bakomi na esika yo komite basombi batamboyi na eloko oyo otamboyi nango te me nzambe oyo alokotaka moto na fulu azanga valeur asokoli na dushe na ye apeshe valeur lelo apeshe valeur zala mpe fidele epa na nzambe wana ata na butu ata na moi otika nzambe te mpona koyebisa mpe yo mpe moto osambelaka ke nzambe azalaka meme ata na tomate otekaka na mokili koloba teke eloko na osala eza mabe kaka oyo ozosala wana elongo na nzambe kotombola yo meme ata motu mosusu oyo abetaka bala asalaka eloko moko boye
soki nzambe aza na kati na ye akopambola ye. C'est pourquoi nalingi napambola mutuka oyo okola asalinga confiance na nzela ya foi na ye ezosenga pasteur zoya sambela nazodéclare parce que eloko nyonso ya esengo ya bana nzambe monde de ténèbres base accident bamosusu bakolinga bazala boyeboyebo Gilles nzambe apambola yo ya liboso oyebi kofanda na bato nga moko naza témoin nazalaki nzambe